Bandeko na ngai, vraiment eza mpasi mpe mawa. Bolanda conseil oyo ekosunga moto moko. Kopesa bana bacadeaux eza malamu. Mama nyonso, moboti nyonso alingaka kopesa bana na ye bacadeaux, eza mabe te. Mais totika kose tromper, tokeba koconfondre makambo. Kopesa bana bacadeaux elakisi bolingo te. Bato ebele bazoconfondre kopesa bana bacadeaux na kopesa bana bolingo. Cadeau eza cadeau, eza nango signe d'amour, toboyi te, mais yango wana te eza bolingo. Bolingo 1 mpona vraiment yo mama obe moboti mutu pene amonaka bana oyo baréussir, 1 eza éducation. Éducation kopesa na bana na yo, yango wana nde eza cadeau ya motuya. Bana nyonso oyo baza bien éduqué, cadeau ya motuya yango wana. Bato ebele bazose comporter, bato mosusu, donc pardon, bato mingi bazose tromper, bazokanisa soki opesaka bana no bacadeaux, babiloko ya bamarques, nde yango wana bolingo. Eza bolingo te. Boyebi combien de bana babeba mpona bacadeaux? Boyebi ntango oyo ozopesa bana no bacadeaux wana, est-ce ozwaka temps ya kosolola na bana na yo? Est-ce ozwaka temps ya kolakisa bana na yo Bible? Ekuta elobi mwana mpe oza na parent oza na droit ya kobeta mwana na yo ata mwa mbata mokie mpo ozongisa mwana na nzela. Ebele basalaka yango te. Ebele kaka bacadeaux. Mama abimaki ntongo, aye butu, ye essentiel ka ayela mwana cadeau, cadeau kaka. Bosolola na bana te. Totiaka biso nyonso, eh? Mpe ke bien, tosololaka na bana te, toliaka na bana ensemble te, tosalaka, tobimaka na bana ensemble te, tosakanaka na bana te. Ntango mosusu papa na mama na ndako boyokanaka te, mais yoka makasi na cadeau. Non, cadeau ya liboso eza comportement oyo bana bazomona vers baparents. Tolakisa bana amour vrai, tolakisa bana amour ya matériel te. Toza na basortes ya bolingo ebele: amour mpona matériel, amour vrai. Ezali nyonso babenga yango bolingo, mais babolingo yango ezali na bakombo na yango, na basignification na yango. Baparents, tosala keba. Cadeau eza malamu, eh? Boloba teke cadeau eza mabe, mais yango wana nde te elingi kolakisa ke olingi mwana na yo. Bana ebele babebi mpona bacadeaux. Tofaire attention, tokeba, vraiment tokeba.